na ba maman pasteur ya lokuta ba Jezabel baza ebele na réseaux sociaux basi ya ba Potifar baza ebele na réseaux sociaux Dalida mwasi ya Samson batondi ebele na ba enseignement antichrist oh Bible lobi na Apocalypse 13 chapitre 11 bamonaki agneau mazoba lokola dragon agneau ezali Jésus-Christ dragon ezali Satan. Donc cela veut dire qu'il faut okeba moto alesa Ève alesa Adam boma eza Ève donc aza bilaki mabe d'abord lengisa biso te biso tout les paroles tous enseigner moto ya lengisa moto pour la droit ya moto azate nani ngo lengisa moto ko ya biso tout moto aye na ndako na neti na ndako na moto aya melima ipana na est fona melaye il faut na escroquer na iba no so yibi na ndako na yibi donc peuple congolais tous na kokeba boko na botalaka garder silence nzamba ko combattre pour na yo mutu oyo as eloko ezali aye azalaka agité te azalaka paniqué te tout que ya madame même mutapuso la madame même machiniste afufu za madame bongo nga pena bila koza na madame petit ba komeli mais madame nanga soka yebi ke ngana yibi to na escroquer akosa ba discours mo stérile te pour grimacer bato obelo ka liboso osala akamata ko finika na le lomelo ko na femme mo musulmane ami finike le na soni bato mo na été ce qui a moni mutu oyo ngana escroquer to na yibi olelai papa yokanga manga madame na ye tala to sala bo mais madame na nga oya te na essence qui a pointé mutu moko ba jeton ya ko sa bato ba avec enseignement moko stérile oyo ko aboutir na rien ezola ki sambala moko ke obi celui qui trouve une femme trouve le bonheur donc il a ça déjà que moi ça non même malédiction par mon bal yazo même mbali na nzela ya bien te lokola ba basi lokola ba Bigaël basi lokola neti ba Sarah basi lokola ba Rebecca la parce que le monde qui a mobile nanga sambwisi couple na biso mobile nanga sali soni donc c'est ça quand vous faites tambola il faut soigner ça boya mutaba tout ba congolais comment mutakoza na yibi eloko mutu okoma kigangi gangi par rapport à quoi yo yibi il a ebele ba prédication lokuta ya ba Jezabel ya ba serviteur de Dieu à lokuta tous ba servante de Dieu na mboka na biso exemple lokola ba pasteur mama Emi Koutino donc ce calier femme de prière moi c'est un pico moi c'est à Lusambo mobile a côté prison pendant 10 ans otika lo kate ko ba oleli mbongo na église basoni na maman misu bazalaka wana donc moi si à prière maman Emi Koutino donc baza ba mère soki tokei na côté ya combat toke kotala maman na biso maman Marthe Kasalu Tshisekedi combattante ya liboso maman wana seul l'autre bio papa Tshisekedi a réussi sa lutte parce que azalaki na mwasi aza ko soutenir ye pembeni azalaki mwasi aza ko kamba ye na ba prison to akota maman azalaki toujours pembeni tongo midi pokwa parce que soki maman azalaki femme moko forte te na ndimita nga telema donc yango moni ke to ko sabatu te Bible lobi femme sage lobi na proverbe femme sage bâtit sa maison mais moi si à ma belle a renversé en haut na propre main na ye donc soyons réalistes to yebi soki na keine ba maman lokola ba maman na so première dame maman Denise aboyi publicité ya bato ba comédien ba yembela ke banzembo ba kumisa ye aboyi kopesa mutumbisi a préférer la kisa bango ne ba peshaka asel bango assurance maladie na moni azo réfectionner maman Mobutu anezalaka na makambo na kati ba couper couture et sunga bato ebele kufa eza yete almile lo azongisa yango tala mutema ba art photo lo ba yango wana tala mutema soki na ke kote mususu tota ba mama lokola ba mama Liliane Bemba wana na muta MLC te makamwisanga mobali na CPI akomisa CPI lokola matetelema ala lokola te ba F bazai ba mama ya lokoso dada ya kingakati donc mama ya lokoso ya moibi donc tala lokola ba mama Liliane Bemba nana yo kite congolais mo tomboli voix et pembeni azali aosa la différence que oyo ko la musala ya mobali oyo ko la ninanga moi si aninga na bravo maman donc ça dit que maman moi mobali na boloko
mais il botali ndenge nini ya bundela mobali ba mama boya kosa batu te ko papa pasteur maman pasteur escroquerie to papa pasteur escroquerie na neni ba Jézabel yango monique. Faut faire attention, la Bible nous dit ce n'est pas tout ce qui me dit Seigneur Seigneur qui rentreront dans les royaumes des cieux, mais seulement celui qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Donc il faut peuple congolais bisika tozatu na okeba lelo pe tozomo na caméra basale l'IMS qui muibi ande wana ndeko na mwana meleki na ye Burundi au lieu de Gombe azoleka voiture au président zango lelo ekomi procès politique bonga na ke mama voiture eza ba image ya teke maloba ya mwana peuple congolais toko kiko za te biso moko ba victime na sima toza ba protecteur ya batu oyo tozo protéger bato basali biso mabe yango amoni bisika tozali kenge justice tolingi indépendance ya justice ndenge za kosala na mboka ba mangungu ekolonga te mangungu ekoganye te omoni ekenge na bato bazote ya biso omoni justice eza eloko ya kosakana nango te justice nemu te tombolaka mboka ezali ba grimace ya ba congolais oyo tozomona awa te na ba réseaux sociaux. Bible lobby femme soumise, Bible lobby mobali azali chef de la famille, nzamba lobby te que moi ça za chef de la famille. Ce qui bozo sala ba masolo moko ya lokuta pour la créer d'intimidation biso mutolengisa biso azate biso tout toi ba congolais mututu ayebi droit na ye donc ezate que bozo sala ba discours moko moni voilà ne toza awa soki mutu aye na ndako na yo neti nga na ndako na nga mutu aya melima epa na nga eske ifona mela ye ifona escroquer na yiba ye non so yibi na ndako na ngo yibi. Donc peuple congolais toza na kokeba bopona botalaka Bible lobi tokoyeba nakala ba musique na pesa banzembo omoni musicien te na pesa nzembo mutaleki nzembo neza bogiste musale kinzembo neza bogiste nzembo neza bogiste fuboke bala bogiste c'est que banzembo neza yete mais so da yoza mutu yo mo batazo le kala na babisika chaque ko lobake eloko na ye afuta kite foke bala batwana yango moni biso mutolengisa biso azate vraiment mutakanisa te ka intimider biso to ba combattant bundaka nzambe eza biso caméra yibi na forme tout donc caméra yibi na forme tout lelo sikoyo boke osenge na MS omoni ba chatumba bazo trembler bazo sambela chatumba bazo sambela on se manque pas de Dieu bino bato boyibi bazo sambela bon na kamo na ngate parce que ba messe requiem pesa li messe ba kufa donc la messe mo ba kufa INC bobo sanate to famille camere bobo sanate que ma prophète à Babal 450 prophètes à Babal bango pe basala ki prière de ba marche bongo ba indien o bozwa ki ba marabout bozwa ki na botel ya ba prophète à Babal ba belela ya ba prière ya nte chatumba zo bina luke tout chatumba zo bina wana bazo tuna biso pepe to tuna yango nzambe yense azomela lotoko wa geneo azawapi yango bato yense nzambe na bino azosukwa na maya kwangu ya njino azapi totuni ba mituna ebele tisiko bien kamera za na prison boba mandela bakitunga bolemba te bosala ki parti politique meninga za na tango passe pendant 20 ans on a besoin de défiler ba musicien oyo bazwa ki basi na bango bake ko déjeuner pa ya kamera pour la kosenga mbongo na lokoso bosala mulungu bokela kotikele pe biloko ba mbongo apesa ino bosa souci na ye Elenga Congo, Glodidia Sika, la mignonne, la mignonne, Tracy Belenga Pro, Tracy Belenga Pro, Kata. Zambe, Tolobate, Filokobo, Tolobate. Zambo, yo. Il y a eu pas beaucoup de bon. Na pomade awatoza. na pomade awatoza.
Congolais, na banzete ya mboka Congo. Bokeba na pirate. Mpona kovilisa bamole mipende nsima pe tolo Sumba gamme ya pomade awa toza mase yango na baparti oyo olingi evimba nsima ya 3 mois on fait résultat. Salut. La pomade awa toza mase yango epakomi nango kibokoni na pomade awa toza. Vraiment, il est drôle ce garçon. Chérie, faut suivre. Mais pourquoi tu finis la réunion? Tu ne vaux rien, tu ne fais rien, sors de chez moi. Bima! Je suis ton mec. Mais pourquoi vous rigolez? Mais c'est pas que je t'avais demandé de partir. Qu'est-ce que tu fais ici? Qu'est-ce que tu fais ici? Chérie, hier tu disais, tu donnais des éloges. Mais c'est toi qui as fini toutes mes forces, chérie. Allez, je suis là. Tu ne vaux rien. Je vous envie. Je vous envie, mon amour. Chérie. Oh, mon ami. Voisin. Mais voisin, entre nous soit dit, mais coloniaux sonamona kona mwasi na yo ya munene, bolekaka pourtant yo zanzoto mike, excusez-moi. Bolekaka toujours en harmonie, boza koseka menga, mwasi nanga, quel que soit munene nanga, awuti ko benga nangai libanda. Je sais pas, c'est quoi ton secret? Mon secret n'est pas vraiment un secret. Ah bon? C'est un secret de Polichinelle. Contrôle technique. Oh, contrôle technique. Contrôle technique. Oh, bah tiens, on a mis tout kayango. Contrôle technique fait à base de plantes naturelles, moringa, tangawizi et aloe vera. Contrôle technique et bon ici les bananes. Donc, il y a ensemble les athées, il y a liboso, on a remercié grand Dieu à mettre et à taper ma circonstance. Tout là, qui bibemba la musibiso na mawape na bolingo na ye, kumisama Jésus-Christ, kumisama roi des rois, kumisama l'ancien des jours, oaza ko dominer, ko régner pour l'éternité d'éternité. Ceux qui ont été nani, yolo biba obana mikumba bana mwe pai na yo no kopesa biso repos. Tuya na Congo RDC pai na yo, tuya na Mukonza Mboka Félix Tshisekedi pai na yo. Ala la simple instrument oyo za ko utiliser na mission oyo pesier pour na ko transformer Congo, pour na ko kangola ko sikola Congo. Naza na kondima kuza nzambo kufaki po tozala mituka sinikila te. Merci Seigneur Jésus-Christ. Donc peuple congolais ressemble à ezalité. Nasi boyoki nzembo wana ezali nzembo ya ndeko nanga ancien Guy Fwamba nzembo kitoko. Il faut vous partager yango partout, tout beta yango na l'église partout. Eza nzembo kitoko, aza chanteur ya munene ya yembaka kitoko makasi, un grand chanteur. Yena madame na ye, maman Natacha Fwamba. Donc baza lokola couple ya pasteur Toms na madame na ye, lokola ya maman Lormbo na papa Christian. Donc bayembaka kitoko, ba couple tout na tangi wana bayembaka kitoko, donc netipe bango. Donc boyo kanzembo wana lo Jésus ba président ba régner na ba pays, mais Jésus a régné partout. Parole on les a touché na makasi. Vraiment il est Dieu. Mboka ni ekoki ko refouler. Merci à toi kamuza na internet soko beti Guy Fwamba okomona na internet batu tout bazo le lango grave. Tout le monde a partager yango. Donc yozo zelani pour partager yango. Bo chango na ba sonnerie na bino, bo chango na ba profil na bino. So koti na profil na nga okomona ngo nganze mo kitoko. Ya kosamba ezalité, toza na sujet moko ndenge tolobaka, toza na actualité belé, toza na Mukonza Mboka président Félix Tshisekedi, Antoine Chilombo le guide oaza mokambi ya Congo RDC. Donc ndenge nazo le cas naza directement nelengi ya Congo et pas Tracy Mbelenga le pro. Donc soko talinga te otala ngamba no pas Tracy Mbelenga le pro. Na mama Dodi dia suka. Donc kuna
donc kozwanga facilement au monde ba image na les beleto talingi pa kulutu nanga grand frère propre na saluer maître Dona yala parmi ba soda front autobunganai on a un grand frère propre donc ya ensemble des athées si j'ai na biso lelo ezali na si tout moni caméra ba saleli ba messe ba sengi ba sengeli ba liberté provisoire ceux qui disent ceux qui 15 ceux qui 400 0 le tout moni ba saleli prière ba saleli messe donc on a ni lo bezani bande ko nga photos à la réaliste tokoki kozala biso mon côté ba victime en même temps ba protecteur ya de nos bourreaux caméra zali parmi batu oyo balotambwisa Congo na keba oyo jouaka rôle moko ya mabe na Congo oyo bomisi ba congolais avec politiquement dali croix ya transmission oyo et signalaka neti agent moko ya mouchard oyo expliquaka oyo batia na opposition pour ko expliquer Kabila to ko informer ba Rwandais ba pito pale ba makamsu ozomoni zo le kanelo parce que caméra kangami na si bomoni bato FCC to Kabila basala kinetiki makamoni tali bango te mais si bomoni ba contact ba olive bomoni ba makambo belé bato FCC ba ke kota la caméra donc et puis bazo luka basala basangana pona ko luka ko sala forme Dieu a juste nazo kende place ni bande konanga na Genèse 6 sokotali na 5 na Genèse 6 verset 5 ou 6 Bible dit que Nzambe asilikaki na méchanceté ya mutu amonaki mutu nisu nezo kenika vers mabe Nzambe asilikaki à se repentir à regretter pourquoi sala mutu donc Nzambe yokai pasi pona ni sala mutu po regard ya mutu ezo kenika vers mabe pour regard ya mutu ezokende babolimbisi pour regard ya mutu ezokende kaka chaque fois vers mabe yango wana Nzambe ayokaki Nzambe asali likolo na se malgré alingaki mutu mayokaki pasi que regard ya mutu ezokende vers mabe mutu azo reconnaître ete et Bible lobi lisusu na Genèse 6 na chapitre 6 na verset 8 et le dit que première fois donc mutu a trouvé grâce na miso Nzambe ezalaki Noé na Genèse 6 verset 8 donc première fois na mokili mobimba mutu a trouvé grâce et na tawana na bepoko wana ezalaki Noé première fois Nzambe a utilisé mot grâce ezalaki Noé na époque on a grâce ezalaki sélective donc grâce bana ko na bilongi grâce ekipaki bilongi donc nous avons qui chance il y a qu'on trouver grâce devant Dieu alors grâce ezalaki sélective mais na nouvelle ancienne alliance ezo basé na loi na ba œuvre mais nouvelle alliance il y a Jésus-Christ ezo basé na grâce na foi. Mais biso ce que tu dois utiliser grâce mabe toujours quand tu dis que grâce c'est la licence moko to zipo to sala kamabe licence cela veut dire que Mercedes les voiture à Balma ba congolais ba kosomba licence na ngo ba komi ko sala Mercedes na Congo ya DC comme ba pays mususu ya Europe to Amérique ba koma ko sala Mercedes ba somba licence donc la sens wana donc grâce à la licence te biso tozi poto sala mabe modèle na biso ezali Christ donc atala ko moi si amutute ayiba kité pourquoi on a utilisé biso ba congolais tout le monde a dit que Nzamba zaka po na biso moko donc ça veut dire faut ça la part na yo Nzambe pas ça la part na ye donc caméra ibi tant caméra ibi awa caméra yibi na ndenge moko ya danger tali ba voiture bandaku babiloko tu basali caméra zalaki na vie wana te azwi vie wana mikolo ya komaka na suka na bakoko na biaka akoma côté qui sa ba moi côté qui sa ba fleur mutaye pa na ya vie $25 yo zwa 15 na tikali na 10 akoma ki suka na koko na mukate so tali te ya caméra banda ba 2015 ti awa to
au senti que muto akoma impiaka mais botalaka banda 2019 mikolo poza azana boloko ya ba 20 ans mais botala va kota prison na koma ki a changer ki vivre na zalaki na moté donc le peuple a souffrir passe les qui makas nzala mukonza mboka zo bunda na d'une manière ou d'une autre to ko iko céder on comprend donc et là kaliboso biso tozo bosa to kanzane tike ceux qui toza na terre grâce ils ont permettre biso to sala o to lingi donc ceux qui toza na terre grâce justice est un moment important nous on pas nzambe justice et là kaliboso nzamba pesa ki Abraham ezala ki justice oh beaucoup de chrétiens to batebele babosa laka ba verset belé za ko témoigner na Bible ba place belé les justes vivra par la foi nzamba yo kaka prière ba juste balobite que nzamba yo ka prière ba pécheur ta yo ka prière ba juste à quoi ça sert caméra yibi na forme tout donc caméra yibi na forme tout lelo sikoyo boke ko sengela MS au monde ba chat bazo trembler bazo sambela chat bazo sambela on se manque pas de Dieu bino bato ko yibi bazo sambela bon na kamo na ngate parce que ba messe requiem pesa lié messe ba kufa donc la messe mo ba kufa INC bobo sanate to famille camère bobo sanate que ma prophète à Babal 450 prophètes à Babal bango pe basala ki prière devant Élie bango basala ki 450 Élie azala ki yemoko banda ko belela nzambe bango pe ba belela ki la forme tout Élie ko isa bango oh nzambe na la li pongite nzambe na azana convalescence te nzambe na azana voyage te nzambe na bino azana occupé te mais Élie essaie bango zo mai bo sopa na mabanga bozo banzete ya mobesu bota asenga ki moto uta ki likolo et tumba ki mabanga de mabanga koma ki poussière on se manque pas de Dieu Élie wana zo représenter image na biso peuple congolais na passion tozo mona ton limite que ba prière wana kozala exaucer na yebi kaza nzambe ya mawa mais batu babosa na te ke David azwa ki mwasi ya iri ba conséquences ezali oyo caméra zo vivre za ba conséquences ya ba tuerie nyonso asali na présidence ya ba poison lelo aza sorte nzambe nini aza nzambe ka ya caméra te combien de congolais bazo souffrir lelo oyo toyoki ba masolo ba mbongo esalo somme parce que lelo ezalaki procès ya kimuyibi et comme il procès moko bokomisi yango procès politique nani esalama te mutu a Donald Trump bakangi mutu moko soki conseiller Donald Trump bakangi na makambo badétournement eza procès politique te roi ya Maroc et roi ya Espagne ake exil na makambo corruption eza soki ezalaki biso elingi koma mwana mabe abomi tata na ye atexi tata na ye mutu aza roi fa protéger mais séparation ya pouvoir aza roi mais aza roi ya justice te justice eza Dieu proverbe elobi c'est la justice qui élève une nation donc c'est ça lelo caméré quelle sorte na éthique morale nini na moni bachat mabazo sala quelle prière ya bawa nzambe aza nzambe ya bato baza vivant aza nzambe ya bakufi te donc na nzambe ni ayoka prière ndenge wana surtout que na acte des apôtres total na acte des apôtres na chapitre 5 lisolo ezali ya Ananias na Safira boyebi yango donc cela veut dire baprometaki nzambe oyo tozomona lelo baprometaki nzambe que voilà biso ndenge tozali awa so totekisi bilanga so toyo opesa mbongo te pa ya nzambe ntango bakomi devant Pierre mobali ntayaki liboso Pierre ayebi se point bozo kosa nzambe donc atekisaki bilanga azwi mbongo ndambo abombi eloko nango yo obomba nzambe omona te mpo nozokosa Saint Esprit yo so prometaki kopesa mbongo tu oyo nateki kaka oyo pa akwei na se place akufi bato bazalaki na somo 3 heures après mwasi na ye Saphir akoti même parole akwei bakundi donc on se manque pas de Dieu omoni donc tobosana te justice ezali justice ya nzambe ezali tomona lelo bapaster ya lokuta bamama paster ya lokuta na bareseau sociaux bamessage moko ya bajezabel bamessage moko ya basi ya bapotifar bamessage moko ya basi ya basamso badalida on se manque pas de Dieu bozo parler na bamakambo ya baingratitude ingratitude ezali par rapport ya reconnaissance
yo sala rien na vie ya mutuana yo osombela mutuana eloko moko te obokola mutuana te eloko moko te alors mutuana yo zo parler na ingratitude pona a reconnaître nini pa na yo kutu yo muto escroquer to yo muto yibie bino mbaina aza ingrat to akoza aza ingrat donc tokosa ba congolais te peuple congolais bisika tozali faut tozala na okeba ba prédication eza ebele ba prédication ya lokuta ya ba Jézabel ya ba serviteur de Dieu ya lokuta tozala ba servante de Dieu na mboka na biso exemple lokola ba pasteur mama Emi Koutino donc soko kalié femme de prière moi si en pico moi si à losambo mobali a koti prison pendant 10 ans otika loyo kate ko ba oleli mbongo na église ba soni na mama misu bazalaka wana donc moi si à prière mama Emi Koutino donc baza ba mère soki tokei na côté ya combat toke kotala mama na biso mama Marthe Kasalu Tshisekedi combattante ya liboso mama wana seul l'autre bio papa Tshisekedi a réussi sa lutte parce que azalaki na mwasi aza ko soutenir ye pembeni azalaki mwasi aza ko kambaye na ba prison to akota mama azalaki toujours pembeni tongo midi pokwa parce que soki mama azalaki femme moko forte te na ndimita nga telema donc yango moni ke to ko sabatu te Bible lobi femme sage lobi na proverbe femme sage bâtit sa maison mais moi si à ma belle a renversé en haut la propre main na ye donc soyons réalistes to yebi soki na keine ba maman lokola ba maman na so première dame maman Denise aboyi publicité ya bato ba comédien ba yembela ke banzembo ba kumisa ye aboyi kopesa mutumbisi a préférer la kisabango ne ba peshaka asel bango assurance maladie na moni azo réflexionner maman Mobutu ane zalaka na makambo doye na kati ba couper couture et sunga bato ebele kufa eza ya yete alingi lelo azongisa yango tala mutema ba acte photo loba yango wana tala mutema soki na ke kote mosusu tota ba mama lokola ba mama Liliane Bemba wana na muta MLC te makamwisanga mobali na CPI akomisa CPI lokola matetelemba ala lokola te ba F bazai ba mama ya lokoso dada ya kingakati donc mama ya lokoso ya moibi donc tala lokola ba mama Liliane Bemba nana yo kite congolais moi tomboli voix et pembeni azali aosa la différence que oyo ko za musala ya mobali oyo ko za ninanga mwasi ya ninga na bravo mama donc ça dit que mama moi mobali na boloko mais il tali ndenge nini ya bundela mobali ba mama boya kosa batute ko papa pasteur maman pasteur escroquerie to papa pasteur escroquerie na neni ba Jézabel yango monique faut faire attention la Bible nous dit ce n'est pas tout ce qui me dit Seigneur qui rentreront dans les royaumes des cieux mais seulement celui qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux donc il faut peuple congolais bisika tozatu na okeba lelo pe tozomona caméra basaleli mes ki muyibi andengwana ndeko na mwana na leki na ye Burundi au lieu de Gombe azoleka voiture au président zananga lelo ekomi procès politique bonga na ke mama voiture eza ba image ya teke maloba ya mwana peuple congolais toko kikozala te biso moko ba victime na sima toza ba protecteur ya bato oyo tozo protéger bato basali biso mabe yango amoni bisika tozali kenge justice tolingi indépendance ya justice ndenge za kosalama na mboka ba mangungu ekolonga te mangungu ekoganye te omoni ekenge na bato bazote ya biso omoni justice eza eloko ya kosakana nango te justice nemte tombolaka mboka ezali ba grimace ya ba congolais oyo tozomona awa te na ba réseaux sociaux Bible lobi femme soumise Bible lobi mobali azali chef de la famille mobali nzamba lobi te que moi ça chef de la famille soki bozo sala ba masolo moko ya lokuta pour la créer d'intimidation biso muto olengisa biso azate biso tout toi ba congolais mutu tout ayebi droit na ye donc ezate que boyo sala ba discours moko moni voilà ne toza awa soki mutu aye na ndako na yo neti nga na ndako na nga mutu aya melima epana nga eske fona mela ye il faut na escroquer na yiba ye non so yibi na ndako na ngo yibi
Donc peuple congolais tozana kokeba bopona botalaka Bible lobi tokoyeba nzete nyonso na fruit nango, arbre nyonso tokoyeba ngo na fruit nango. Donc to biloko wana bokobosa nango te makambo susu Bible lobi ata bate yote. Est-ce que nature ya pamba ekoki ko nature ya pamba ekoki ko kote ya biso te? Parce que so moni koto mutu bakangie muibi, koto bakangie escroc, koto bakangie boy, il faut faire attention. Parce que yo mutu kaka yo moko. Ezane tinga par exemple boy ndenge na balobe kaka ba musique na pesa banzembo. Omoni musicien tel na pesa nzembo mutale kinzembo neza bogiste. Musale kinzembo neza bogiste, nzembo neza bogiste fuboke bala bogiste. C'est que banzembo neza yete. Mais so da yo za mutu yo moko batazo le kanga na babisika chaque jour koloba ke elo kone ye afuta kite foke bala batwana. Yango moni biso mutu olengisa biso azate. Vraiment mutaka nisate ka intimider biso biso to ba combattant to bundaka. Nzambe eza biso tu. Biso kali ko prouver na monde te que biso ne to ali boy tozana comment dirais-je que biso ne toza boy nzamba za ya bogis non. Bible lobi ba oyo. Bible lobi garder silence nzamba ko combattre pona yo. Mutu oyo as eloko wana ezali aye azalaka agité te, azalaka paniqué te, parce que nzambe aza kobundela yo. Bible lobi éternel a délivrera toujours ba juste. Yo mtoza juste panique ani. C'est là éternel a ko délivrer yo. Mais Bible elobi te que éternel a délivré ba pécheur ba tomasumu. Po esi aloba déjà que car le salaire du péché c'est la mort. Quand vous avez un samba, vous avez un makamoko, vous avez un solo, vous avez un boulot, vous avez un monde, vous avez un bichoté, tout le monde a qui masse, il y a batou. Bate Jésus na Barabas, bakoni Barabas. D'ailleurs, tu dis sur la bogis. Cela veut dire bate yo, tam sous la songolo ou la pakala. Mais bakoni songolo, malgré la mouibi, malgré la escroc, bakoni. Et ça, on a makamokili, tout ça là. Mais vérité, tu sais quoi vérité zate parce qu'il faut vérité za ke bilo kwa neza bogis. Il faut pas qu'on distraire ba congolais beaucoup ça ba congolais que biso toi non nous tous toi ba congolais na lina lo bani ngandenge bo moninga na façon na vivre na façon na kola ndena na madame na ndako po biso tout toi ba madame même comment expliquer ba tout que ya madame même mutapuso la madame même machiniste fufu za madame bon nga pena bila koza na madame petit ka ba comédie mais madame nanga soka yebi ke ngana yibi to na escroquer à cause ça ba discours mo stérile te pour grimacer bato olelo ka ko so sala a kamata ko fini kana le lonelo ko la femme moko musulmane ami finike lo na soni bato mona été ce qui a moni mutu oyo ngana escroquer to na yibi aolela papa yo kanga manga madame na ye tala to sala bo to sala bo to sala bo mais madame nanga o ya te na essence qui a pointé mutu moko ba jeton ya kosa bato ba avec ba enseignement moko stérile o ko aboutir na rien ezo la kisambala moko ke au Bible dit celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Donc là ça déjà que moi ça doit même ma malédiction pas mon bal azo même mon bal na nzela bien te lokola ba basi lokola ba Bigaël basi lokola neti ba Sarah basi lokola ba Rebecca. Donc na sens wana ya mwa monike donc aozana latine te la mamoka ba musulman azo banga donc cela veut dire azo aobondela parce que azo mona ki a mobali nanga sambwisi couple na biso mobali nanga sali soni donc c'est ça makambo fait tambola il faut soigner zala boya mutaba zo tout ba congolais comment mutakoza na yibi eloko mutu okoma kigangi gangi par rapport à quoi yo yibi eloko wana yali ya mutu wana tisi ko mutu moko azo ko signifier que makambo bazolo beza lukuta donc toyebi kongo ningi tambola mutu ko intimider biso azate donc image ya bogis la image ya Jésus image ya songo la image ya Barabas monde ponaki Barabas mais je crois ba congolais nyo surtout ba osali sous erreur wana te oyo ba juif ba ponaka Barabas lelo ba congolais tout bazana clairvoyance ba yebi déjà que nzela ya mobunga ezalaka na bato ebele bato bakoponaka nzela ya mabe nzela ya perdiction nzela ya logique bato bazalaka mokie donc eyebani donc c'est ça yango monique
lelo naza kokamwa te omona ke batu o bayibi na mboka bambongo ya minene bongo ya bamillion pendant que congolais aza kosouffrir bango mpe bazosala messe nzambe vraiment ya solo koza nzambe la mort donc atikine bango basala bango messe mais ezali messe moko messe de requiem yali messe ya bawa ya bato bakufa nani akoyoka messe ndenge wana bosekwisa nani bibembe ya bato bobomi na présidence oyo basi na bana batikali baorphelin baveve bavie bandeli ya zéro lelo bazondima teke bapapa na bango bakufa mpo na yoka mere donc tomoni avocat ya Jamal alobi na mbongo wana azwaki 2%. Mais ntango alobi bongo atangi kombo ya président Félix te, donc c'est ça le problème. Atali kotanga kombo ya président Félix te, atali koloba te ke président Félix na kati ya makambo wana azali. Donc cela veut dire na 2% na bosuka wapi. Donc akosuka wapi. Donc tozala makambo ebele na mboka faut changer. Tout le monde a qui matata mponyo mabukanga lonzo. Donc cela veut dire matata mponyo place au falo na mbala manyoko masangu fufu pour kolesa mboka. Iye alona masangu mais eke ko bima université na Kindu. Donc matata mponyo pe na chance ya ndenge wana ya danger. Bazolo bapwani bazokanga ete non ben inspecteur bazosala musala ba malembi audit ezoya tamsusu yozo kansaka yibi 200 millions yozo monete kama matata yibi 200 millions moyebite yozo kansala mutuno ke matata yibi 200 millions moyebite tamsusu tango audit ekomelo okutaka yibi 1 milliard et quelques ou 2 milliards donc moyebite yango moni ke to ke malembi to sala audit ane sa ma course concurrence na mutute photo yeba kenzamba zana bomoyi nzambe akosaka te donc toza kokende malembe donc baokanga bango baba miyibi tomoni badanki yeye asika nano esala mateni bamonte misusu na Congo pona kosala makamabukanga lonzo toyebi ke passe ezali yango tozobenga bakongolais tozala biso tusima ya président Félix Tshisekedi Antoine Tshilombo le guide aza président oyo alingaka Congo aza kosoutenir ke aza déterminé ke mboka échanger mboka ebonga makambo ebele asali sikoyo atayo boyi mais totuna lelo est-ce que na tongo lelo ba congolais musu bazolela ona aner bakanginga izala lisusu te namoni batazo kamoda nezali awa état de droit wa na yide so maboma na kindoki na États-Unis kutumboka ya démocratie tozo mona babomi noir marche to sala manikolo ya noir babomi ezali na Congo RDC to mona na ba France bazoboma ba noir bazoboma pe mindele ba crime eza partout na monde ezate pour la démocratie. Est-ce que Satan a kaka na Congo? Satan a partout, mabe a partout. Tant Bible lobi est sengona yo likolo, mawana yo mabele. Bible lobi ke sengona yo likolo, mawana yo Congo RDC non. Butiko ko sabat, mabe a partout. Donc président Félix a dans les bons, biso tout peuple congolais to ya simanaye. Ala président sala musala malamu pour mboka, je crois que naebi ke makambu ekokende bien. Donc mutaolengi sabiso azate toza obetela no sete bokeba na ba mama pasteur ya lokuta ba Jezabel baza ebele na réseaux sociaux basi ya ba Potifar baza ebele na réseaux sociaux Dalida mwasi ya Samson batondi ebele na ba enseignement antichrist oh Bible lobi na Apocalypse 13 chapitre 11 bamonaki agneau mazolo balokola dragon agneau ezali Jésus-Christ dragon ezali Satan. Donc cela veut dire donc faut okeba moto alesa Ève alesa Adam bumaiza Ève donc ata bilakeli mabe donc olengisa biso te biso tout ebi parole tous enseigner moto ya olengisa moto pour la droit ya moto azate na yango olengisa moto Congo ya biso tout bon rêver bon rêver donc c'est ça quoi. Tuza kokende namoni ndekunanga Guy Mazele merci à trop namoni Jaco Esau
na sepeli ya trop komona yo mobali kitoko Jaco Esau na moni Gimazele vraiment ya bino mwana donc ya kosamba ezate toza kokende muta olengisa mutu azate biso tout ba congolais donc il faut koyeba ke bato bazo senga Kabila oui Kabila bazo kene na ye malembe babo sanate ke to ke na Kabila malembe bakokanga ye bo confondre te ndenge Mobutu akimaki na entrée à AFDL Mobutu akimaki elaki rébellion mais na Congo ma Kabila salami te ke rébellion ezali élection malgré que élection eza mabe il faut te bake ezali pouvoir moko ezali régime dictatorial ezali na Minduki ezana ba secteur ebele ko na est ya Congo eza miné na Minduki ezana MONUSCO ajouaka ba jeune na ye net na Katanga Minduki eza ebele Zouaza kuna Richard Muyesha za kuna makambo ebele eza na Katanga wana et puis ali province moko poumon ya économie ya richesse na biso ezala kuna donc ba ok na bango malembe panique ezala te bisika oyo président Félix akomi soki ajouaki ba stratégie ebele te mais lelo tobeta masolo lisusu nayebi ke bato bakoloba makambo ebele moi qui mezala makambo ya social batu bazolela mbongo ezomata batu bazo comprendre te ke bazoloba ke baza gouverner to eza batu ya FCC donc batu ya FCC belé FCC mutaza na gouvernement mais batu babosana te exonération eleki ebele babiloko neti ya kolia nyonso eza na maboko ya makambo ya ba Olive Lembe na sens ni ndenge ezalaka Damson kala ndenge ezalaka Orgaman kala Damson kala ndenge ezalaka donc comment dirais-je ndenge ezalaka Damson kala babiloko kwa neti ba vivre frère ba Thompson Mpiodi ba Mipanzi ba Soso donc ba wana ki kon le bloc to ne kuma ba Olive Lembe maboko ba Olive Lembe donc bakoki kolamuka na tongo balobi ke baoteka te akoki kolamuka na tongo atie nini amatisi abia koteka te to amatisi biloko pona ka créer crise po boyini bazobungisa président Félix donc faut batu baye ba biloko wana mais to kena bango maile même ba libanais ba pakistanais ba chinois ba indien ba nani bato soto ba na Congo nitno ba libanais ba chinois ba pakistanais bato soto ba simbe économie na biso na ba zanga ba étiquette Kabila za na kata makamo moins 80 sociétés donc lelo makamo musu to kome mango na mbuyema te donc soko to meneo na mbuyema ikoza la mubulu neza ki ba Orgaman lelo ekoma égal wana eza ya Olive Kabila nde mutu a remplacer Orgaman donc bato fo biloko wana ba congolais bayeba yango ba congolais fo bayeba yango société ya égal wana ya Olive azaye mon côté baza ebele baza na ba société oyo efutaka douane te na clan Kabila pe na FCC donc efutaka nango te exonération eleki makasi yango moni ke ba congolais photo to yeba lelo ne to lo baboye to biso tu ba congolais photo la sage babolimisi lelo ne to lo baboye na Congo ne to expliquer makambo ba kusu bazolo ba ono ndenge nini président Félix asali alliance ya sali coalition na Kabila il fallait que ça l'alliance na Kabila te bonabo oh Charlie Kabemba le baron ouais États-Unis ya mbayondeko à suivre tous ensemble. Au président Félix asali coalition mais coalition elle constitutionnelle donc ezalaki import ezalaki mal nécessaire bato bamonaka ke ezalaki ke président Félix asali yango ndenge nini soki lelo makambo marché bien te simbi te etali biso te nana tindaki ete non élection esalamaki mabe par rapport ya position élection ezalaki nango kosala coalition ezalaki mal nécessaire mais ezalaki important nde balobaka ennemi na yo koapproche to koprie mpo na ennemi na yo donc tozali okwa neti nyama moko akoti na kati ya lidesu boyebaka neti tozala madesu eza na nyama moko ekoti na kati ya lidesu
so il y a mes codes na kati ya l'idée sur la babwaka monter parce que baby ekufi eza lokola biso na kati ya FCC falaki na kati ya coalition na lelo to comprendre ba réalité belé parce que ceux qui ça la qui coalition te tokoka qui koyeba te que Olive azana 85% ya exonération ya Nengwana. Donc au moins 5 milliards on a une année, mais 5 milliards on est à l'hyper tellement qu'il y a tout le budget na biso ya mboka. On a ça pour le bela makamneti ya ba mine, makamneti ya ba bilanga, ba makamususu. Alors surtout que dans le secteur ba mine, to comme on a si comme susu ba 20 milliards ou ba 30 milliards par an. Donc à partir de la coalition de Sali, na mwandambu ya ba ministre autozui, à partir de la coalition de expliquer biso lelo que tala Kabila bana tamu samboka bo. Parce que la coalition de to ba monter. Donc il est mal nécessaire. Tala mutoko Olive Lembe donc 85% exonération. Batabino moko. Yebisa mboka ne ko tambola bongo. Azaka ye mon côté Jeannette asala kango Zoa asala kango mobali na sala kango et ba dinosaure nyon surtout ya FCC le ba Minaku ba Kimbuta ba Bushabada epelé. Donc c'est clair à partir que makamoto lo ba ya coalition na nenga ba justice to découvrir que Kabila tchaka veto jamais juge moko na Congo ko interpeller ministre moko sans autorisation à la présidence nae ce que meki ba kangi soyons réalistes. Donc, on a dit que pas ces alliés, makasi peuple congolais, to yebi que souffrance ces alliés, to kende malembe. Fatia za mulongi, boza na kondima. Taxe futa makate, impôt futa makate, na côté ba Kabila, na côté na bango na exonération. Est-ce que vous avez que bamboka lokola ba Belgique, ba France, ba la richesse monte à sous-sol. Mais au niveau ni taxe na impôt, kaka Belgique na France, c'est presque Europe, non mboka msusu, ya ba Asie. O baza vraiment la richesse à ma casité na moni yali na ba taxe na ba impôt ba ministre ya msusu kutu ba kotaka makasi na boka nini ba ochabi na ba donc autant nena ko bimisa bino mbongo na ba contravention donc nena ko bimisa population mbongo pour parka ki voiture mabe pas donc au comment on attend msusu au moni mbila na journée te mais jamais ko za sa service ou etaka ba contravention à la voiture chaque jour est fonctionnel parce que ba millions et compte à chaque jour. Mais na Congo 85% exonération surtout c'est la coalition de toi to battre to kende malembe ya to senga peuple congolais de loin ou de près to zali biso tout dans la sima mokonza mboka Félix Tshisekedi na yebi que to kende bien et bien. Donc il faut to yeba yango donc ndenge zala kikala makambo ezala kike ba orgaman Damson lelo Olive Lembe mutazala makambo wana de yango zomona quelque part ba makambo belé ya économie président Félix makambo to ayebi à partir ba coalition makambo wana teza na mesa ateli yango peuple congolais botala ne mboka etambola mengo bateka za yuma parce que ba secteur musu za na ba réalité mususu soki to déborder monguna ko profiter na ngona ba mibulu selon souhait na bango ndenge bazolinga mbuvu fe bimana mboka po bango ba créer ba stratégie na bango ba luka ba retour na bango mais je crois que congolais tout bisika zali faut la vigilant mboka ezali ya biso yo surtout to eloko to koki ko céder te que Kabila retour ya Kabila ezali rip yali aller simple retour ezate to kondi matin mutu ya Kabila azwa mboka donc ezali obligation bisika tout dans le peuple congolais tout dans la cime à mokonza mboka Jojo Kalombo lui petite sœur propre puis petite sœur ya vena Nicolas tout le monde a été menaza yo moni wanga pe na moni Kalombo ouais na moni Jaco Esao na moni Guy Mazele na moni Zifio Tunani na moni vena nga José Ike Matembele motema ma mère Mimbuku donc namoni venanga leki tete namoni président Chikito Mushashino namoni venanga Ali Jabir donc namoni venanga Clover de London venanga Ali Jabir donc c'est ça quoi ya moni ya usamba ezalité vraiment donner na zolo ba donc yango wana
yango peuple congolais bisika tout ozali mutu alengisa mutu moko te nde nalobaki ya bapakistanais baindien balibanais bachinois mingi baza baétiquette eza biloko ya basociété ya Kabila bango nde baza na nsima na bango nde baza baparapluie na bango baza kaka basimple échantillon mokonzi ya mboka aza na barapport tout mazokende malembe donc bisika tout ozali peuple congolais biso te ezosenga vigilance mpona mboka nde nakotaye koyebisa bino awa toza na problème na Congo bakosa biso te na makambo ya nzambe aza ya biso tu nzambe aza ya congolais tu Charlie Kabemba nanga bozomona bapaster ya lokuta lelo mboka ezwi contre ta lisusu na baeglise ya lokuta eleki trop omoni trop de papa pasteur ya lokuta trop de mama pasteur ya lokuta toyebi bamama pasteur ola bamama Eli Coutinho Fernando femme de prière mwasi ya mabondeli lokola bamama Christelle Bompema ya prophète Jérémie Bompema mwasi ya mabondeli ntango ya balongi donc toyebi bango donc moto ayo disrait bato te na bamessage moko ba Jezabel ya olengisa bato moto azolenga bamadesu na bafufu bantenge aza te biso babogi so toliaka kutu te toabata bamadamage te kaka nde na Kinshasa so yebisi moto kondi moto azoregrete me biso tona bamichael Jackson do batadini banakala nazalaka boye yo olingi nakoma ndenge olelio nani akodolo te yo donc c'est ça quoi yango toza kosenga la population azoloba boza na alliance oui toza na alliance ezalaki na mwa façon wana fai tokende bongo eza question moko ya korépondre yango na manière moko facile lelo peuple il faut comprendre que soki tosalaki to tozalaki na bango na coalition te mais peuple lelo aza mais lelo soki tosalaki coalition na Kabila te na makambo mosusu ndenge tovivre lelo na motema mabe Kabila alatisaki na Congo pendant 18 ans mais le peuple alokota biloko na bafulu mais lelo a partir ya coalition bamakambo ebele eza détecté il faut bato babosana yango te makambo ebele tote bango ndeni exemple tosalaka biso tozalaki na cohabitation bayango baza kogouverner président azalaki azorégner tote bango ndeni donc wana omoni ke tozala na kimia tozala na esengo mokonzi ya mboka aza molongi donc yango toza koloba aire nyonso tozala bato donc nga kutu totambola na Congo toyebaka te ke pain victoire ezalaki ya bango nzokande pain victoire na ntina mapa eza ya Kabila edo mboka inga ezala ndenge mboka ngo nyetambola ndenge nini mapa ya pambe na mapa eza ya bango donc mutalengisa biso aza te toza kokena bango bongo et puis tokokende na bango bongo natala nano mwa baactualité ezali ebele donc mutalengisa moninga aza te biso babangisaka biso te na makambo ofinga te ofinga aso ofinga esala bokisi namoni Tchatumba azobondela ah bon nzambe ayokaka prière ba juste naza nzambe te nzambe aza ya biso tu mais tobatama na nsima ya grâce te moyibi atrouvaki grâce sur la croix parce qu'il reconnaîtaki que Jésus oyo kutu ayebisi masanga alobi yo ozoloba na ye akufeli nde biso donc moyiba areconnaîtaki grâce à Jésus donc mpo andimaki mais yo kamera ondimi te koyibi bino bato ye nse bondimi te kamera yibi ekomi eza procès politique nzambe nini akorépondre eyali prière eyali messe de requiem donc messe ya bakufa basalele kamera donc kamera kufa basaleli messe c'est clair nzambe nini akorépondre na bongo obomisi combien de personnes mbongo ya population yibi mpona baintérêt na yo ozwi bato bazoboma bacongolais barwandais kopesa ye 30 mitu ya ngombe na mboka nini directeur ya Macron tota ndenge Hitler abandaki kobundisa azobundisa Europe bamona yo directeur ya De Gaulle okoki kopesa chef état major ya Hitler 30 mitu ya ngombe ata bino moko
Et on est le bani. Peuple a souffert dans Nzala. Caméra a roulé carrosse. Moi, je connais le voiture au hasard, président pas en les lots dans la prison comme il procès politique. Mais non. Vous savez que c'est la messe Yabawa. Nous avons pas répondre. Bon, bah, Indien au besoin qui n'a pas hôtel. Au caméra, ben, ça qui n'a Inde. Pour foutre avec un hôtel. Prière n'a pas un cœur. Yaya, bah, Congolais, bazola, na mabélé, ni colonios. Bah, Congolais, bazo souffrir, na passi. Bah, là, la kana mabélé. Caméra, ben, un musicien au 120 000 euros. Ben, un musicien au 80 000 euros. Ben, un musicien au 50 000 euros. Bamakele musuzo mona ba couple mususu ba mona ba on tongo pa ya caméra kuna ba déjeuner mais ba sundola ka caméra ba couple na kaka boyebi bango ba sundola ka caméra ba déjeuner kuna na lokoso na ba boya kié donc boya ko memela biso te congolais ko ndimate neto fandi atoko ndimate peuple no souffrir makasi nzambe ya ndengo wana zate donc Hitler abomisa batu na Europe azwa ki conséquence na ye batu na nazi bazwa ki conséquence na bango Pharaon abomaki première né ya ba hébreu azwa ki conséquence na ye David azwa ki mwasa iri abomisa ki iri azwa ki conséquence na ye azanzambe ya ba ventile te bible bien ali Dieu miséricordieux azala en colère riche à bonté muto azonga ko se servir na o toza na grâce grâce à la licence tête aux hypothèses sala mabe grâce ezate que tozo nzambe aza pour la biso tout non nzambe aza pour la bato sakaye mais na souveraineté na ena maona bimisaka moi pour na bato malamu bato tout bakufi lelo nzambe edité mais dans la bato mususu bazana liwezo na bango nzambe la ki c'est pas bikisi mususu pe liwezo la nda nzambe ebisete pokei parce que obotuna ena nini. Et donc, na évité le samboni ni yense bosala. Bolembi ba marche. Bokomi siko na messe ya bawa, ba messe ya requiem. Yense bolembi ba marche. Bongo ba indien o bozwa ki ba marabout bozwa ki na botel. Yaya. Ba prophète ba bal ba belela. Ezala ba prière yense chatumba zo bina luke. Tout chatumba zo bina. Wana ba bazo tuna, biso pepe to tuna. Yango nzambe yense azomela lotoko wa geneo azawapi yango bato yense nzambe na bino azosukwa na maya kwangu ya njilo azapi totuni ba mituna ebeleti siko rien kamera aza na prison boba mande na bakitunga bolemba te bosala ki parti politique moninga aza na tango pasi pendant 20 ans tu as besoin de défiler ba musicien oyo bazwa ki basi na bango bake ko déjeuner pa ya caméra pour la kosenga mbongo na lokoso bosala mulongo bokenda kotikele pe biloko ba mbongo apesa ino bo se soucier na ye boza na mutema mabete ya mboka bato bazo souffrir to ko CDT combien de congolais bazala na ba mboka ebele bakangami awa na ba Turquie na ba mboka ebele pour ko kokota awa mais bazali na ba position mo be pona passe ya Congo bato mususu bazo vivre lo ba passe mususu pona passe ya Congo combien de congolais bakufi na ba mai awa pour ko kokatisa misusu bakufa bache bazo tuna ba photo na Facebook akufi na mboka boye to tindeli bino botala so bokoye ba bobenga ba famille na bango ba famille pe ba mona na te ya to perdre bato combien nyonso tout pona makamwana lelo sikota obete la caméra maboko nzambe ni congolais caméra zo sambela yo pe sambela yebisa nzambe que ta volonté soit faite yebisa nzambe justice na yo ekokisama INC ba marabu bake wapi bozo photo ya Félix Tshisekedi boko lochango na kata nguma ya moto gagner Félix azate biso to priaka chaque jour dia za juste biso to bonde la katon to da ebele donc Jojo Kalombo ne nazolo bano ezali bongo donc bisika tout ozali de loin ou de près ozali to soutenir présent Félix Tshisekedi na ebi ke passe ezali na ebi ke souffrance nzala ezali mais nous sommes au kokisa mokolo monte to kene malembe to moni makambo ebele pona Kabila ko boma ba congolais pona Kabila ko kunda ba congolais vivants pona Kabila ko violer ba mama pona Kabila ba atrocité ba crime ba meurtre to asali nyonso tu ya mabe Kabila sali pona yo ezali vrai état de droit mais Félix Tshisekedi wa binisi ba prisonnier politique wa zonisi ba exilé politique
oyo akangi bakasho ya baaner oyo atie justice ekomi république ya bajuge wana ekomi règlement de compte wana ekomi dictature. Donc boyebake FCC aza mwana lelo toza mwana 60 ou 70% ya bato ya FCC oyo baza ko bousculer bazolinga bayepa ya mokonza mboka. Il faut boyeba yango to pe baza ko ya ko informer ye pour makambo nyonso tu ya salaki na bango tayebi yango ndenge nini toyebi congolais ninga fonctionnaka. Donc tolingi exemple surtout bino ba maman ba femme congolaise bozala ba exemplaire bawe bateyaka na ba namoni madame moko soki naobosa na ye soki Ange Mushebekwa naobosa na soki eza ye azo expliquer que maman Denise falaki alimbisa mwana Ngoïka Sanji mais non justice ebi pardon te soki bakomi bato nyonso tout pardon mboka etambola ndeni to na jungle te. Donc cela veut dire yo Ange Mushebekwa wana tangu mwana na finga maman Denise yo salaki nini yo pona loka pardon non. Donc aliro toke na ona Congo ti to komona ba congolais ba komo lobake bazo maltraiter Satan boka ba parole na nga tika la te no mona ba congolais to komo lobake ne ba to sa ba prière makasi boy c'est que bazo maltraiter Satan c'est que bazo accuser ye c'est que baza ko comment baza ko mépriser parce que non mona peuple to ko réagir na ba nengwana te afingi ya salma be fa etumbu na ye il faut etumbu na ye parce que nazo kamwa moki ya bazongi selenda kuna ye ekomi keza dictature. Président Félix sozala ki makambo ba tribalisme muku naza na prison abimisiete parce que achaka même mise na ye na justice te mais moki ya bazongi selenda kuna bazongi selenda kuna muluba po makambo pour mo traiter ka na tribalisme peuple congolais. Tu to gagner ni na tribalisme wana. To gagner ni. Donc il faut tous à la moi au Keba. Donc congolais to comprendre. Donc moi mouvement lobby nang na mona tembo ka vérité comment ko samba. Donc moi na keneti ngabo na pesi mutu nzembo amelinga escoquer mais vérité komi ko samba. Bolongo le na place la vérité komi ke bazo tinda yo. Bolongo le na place la vérité komi kaza contre mutubwe pour nga faire ya mutubwe. Mais qu'est-ce que moi j'ai à voir? Mutwana kutu tango azalaki na ba succès na la funda ete ko ku arrive un moment mais lelo kutu netolo ba boza ku na succès te. Si ko na beta sous musique na te si ko na funde ko na succès ko na ke na succès na beta na sous musique na. La vérité comment ko samba mutazo ba makamo ya solo mais mutafandi parce qu'on a besoin de plaire Barabas, Aponi Barabas. Nous avons un complexe, on a soyons réalistes, peuple. La vérité, comment qu'on samba. N'a ma kambo mutakoki ko samba te, aux hommes là clair. Mais mutanga mais moi to samba peuple congolais. To changer mentalité. Mentalité la biso débloquer, biso permettre que biso te to avancer. To là ba congolais soyons réalistes. Mutalengi sa batute. Nous tous toi ba congolais congolais moko taza na droit moko ya koleka ba congolais nyoso atoza président Félix biso tout toi ba congolais place moko te lezo ba que président Félix a aussi ma machette akati ba tutu mitu mais soyons réalistes peuple congolais so yé mokonza mboka osala bongo te bongo siko ba tusu bo sala bongo ndeni mokola zongi sela ki mama wana ndaku ta utake église à Philadelphie na début azui pouvoir azongi sela ki madame moko ndaku liboso ya porte na ye azolela zongisele biloko bakotisa biloko na bengani basoda. Est-ce que maman na président Félix atunaki mama avant zongisa biloko noza muta tribuni babolimbisi bokomisana ti lisolo ya femme samaritaine atuni Jésus abike biso no toyokanaka te peuple congolais za mawa bisika tozali totala ne mboka ebonga Babiloko eto Mushebekwa na losala mwana Ngoïka Sanji impoli mal éduqué bon preuve ne to banga te ala mwasi ya tata na ye banda to mona sorcellerie na misu mwana ya ndenga na ya mwasi abimaka na tato abotai mwana mama na ya longwe libala likolo na za mbanda ya mama na ye bokoki ko imaginer quelle sorte d'abomination et inceste. Donc biso tout toza ba candidat ya bonheur candidat ya échec azate biso to akotika batute biso pe tozo kamwa biloko pa mokilité
tomoni ba grand bato bazomi mona na Congo comme si baza ba grand on nga boité sous ba grand té ah papa Tshisekedi grand leader zo ba le peuple d'abord ah ba le peuple d'abord donc on vivre mokili o Michael Jackson grand leader Abuja planète sans internet Abuja planète sans réseaux sociaux Smurf discours au bois ça succès grave ba thriller wane beta na monde na niveau moko ya sakanate na on se rappelle tout ça ba petit so boke église catholique so mo nga mutalati ba jini ba ketch on janspile donc so bo le ne mo mi oboto lo mo ba ina lu pemba danger poka ba imita Michael Jackson ba to ba ibe poko na epoko so bazali ba donc to moni nenge basuki azo bonde la docteur tout ba etonga tonga pongeza eloko ya ofele mais ye alala katelo ko nini abangaka atana camarade na yalo bagaza grand magicien monde amataka l'espace mais c'est quoi ça Michael David Copperfield comme ça s'adhérer pas na mais rien til est dans ces jours de mort ya omoni biso to mona ke Yesu ndaza danger yo lengi sabiso na mabiloka mokili naza soifé na biloka mokili te olengi sa bogis bompema na biloka mokili naza chrétien. La Bible nous dit à quoi ça sert la mouton à gagner qui a perdu mon lit mon œil. Yo même tout comme moi. Babylone y a un danger. Ah danger. Mouton qui c'est un danger. Ah nous bon rêver. Peuple congolais bisika tozali. Togotongo cannabis sur la trafic d'influence. Cela veut dire na discours il y a François Hollande avec son inazui. Il faut la justice territoriale, justice sociale parce que ba privilégié baza leki baza trop protégé donc ils ont une ligne moko ba congolais faible ba congolais protégé non Congo ya bisotu ya yo ngala za tamsuna makasi ya ko atteindre yote mais ya naza trop sûr que justice nzambeza naza trop sûr que bisika tout oza na butu to na mo justice ezali ya nzambe o muto akoki ko gagner ete justice ezali quel que soit grandeur, quel que soit niveau ya mutu, justice ezali. Batu bakansaka Pilate a libéré Jésus na volonté na ye. Tant la Bible est bien à Jean de konanga. Moi ça Pilate ala na butu aloti nzamba ebisi ange ebisi bo libérer mutu wana. So bo libérer mutu wana teza la mubu ko na bino. Moi ça surtout qui a sali cauchemar banga isi mobile na ye. Mutu aussi ndeza mona nzambe to libérer parce que ndoto na loti lelo. Ebonisa biso. Donc, à ce que la maboko y a une volonté na été, il n'y a pas à la pause à faire Jésus. Donc, batunya surtout banyonga bangote. Surtout batu on est trop makamu ya bantivalère, le kola ba caméra, to banduliste mususu bozo yi babilo ko bato zo profiter na faiblesse mo ke mutu ala zabo et to na sala ko. Ya nzamba za. Batu ba obetelo maboko, batu ba kokotela yo. Mais nzambe agisera le même jour au mabesalité. Atato ou tard. Loba makambonga na loba o na tumoli mutu na eko kosela mutu na fandika na koseli mutu mais soki oyebi ke loko aneza ya bogis ozwi ki pe susuta ko leka ko finga to ba mona ke yoza na raison bogis mobola bogis azanga yoza danger ya nzamba zani ko ya kutu na ba vanti te komoni na yaki ko luka yo to négocier te le kan internet yo lobaki ke nganze moneza ya ngati bako sabatu te batu baza ebele mokileza munene bautanga ka kombo na yo po za meilleur ya koleka batu nyonso tu bino boza déjà là bino boza na aner bo créer aner oza na aner na yo na internet agence mobimeza uniquement pona ba ingile to mafinga batu tu ba ebi nenge c'est pas ça mais bogis aolenga te bogis ataba timbi mundu ki pa bete masasi loba ya solo soko lobi ke biloko wana ya yote batinda kiyoto biloko wana ya yote to tika yo ngala koloba wi ali anga bobo manga parce que na yebi ke na juge moko aleki ba juge toi mokili azala corruptible te muta ko lengi sazate c'est un esprit bible iba oba ko adorer ba adorer na esprit ya to banga nzamba zali na mboka moko eza na roi moko babotola diamant moko ya munene ya mboka moko ma pouvoir na bango et
mutu moko banayi kosukola na mai atali na musika moni roi akamati abimi abatami na zamba. Roi azoyeba te, roi ye atie diamant pembeni abandi kosukola. Tanga bandi kosukola mbala moko roi silisi azomata. Tanga roi azobima mutu mususu awuti na libanda aye kosukola. Roi koma na kwa tala oh diamant nanga esati. Roi azalaki ya kolenga azongi diamant eza pouvoir na bango. Ayebisi mutu wana pesa ngai diamant nanga ngana moi nanga diamant nzoka tango roi mataki mutu abana kosukola na mai o aboma mai tango roi yaki kosukola ya ye azui diamant na akati ngam na mai akei. Mbala moko roi insistere mutu wana mutu mususu azate kaka yo pesa nga diamant nanga ba discutaki tellement trop bakangi mutu wana bagarde roi bakena ye bakomi na village bapese moi 2 jours moko ki a binisa diamant lobi na yebi te bakamati basali nini roi kamati abomi mutu wana. Tango roi abomi mutu wana eloko nini se pasaki ya danger ba prophète ya village abani kobondela parce que diamant ebungi do pouvoir ya roi ekoma na mubu bando bonda no bona nzamba lakisi bango mutu wana roi abomi nzambe mutu donc ifa kufa parce que na pese exemple neti papa wemba ndenge akufa na Congo nde batebele balelaka to via Alain Mouloto nani frère Alain Mouloto ndenge akufa ndenge ba congolais tout balelaka bayoka pasi mutu aboma ye eza mutu o roi abomaki yango nzambe azongiseli eleki siko babon bani ko bondela siko pona diamant wana nzamba laksi bango ke diamant wana ezepa ya mutu moko mais mutu ango mona laksa no lisusu ya te po diamant ezalaka ya bakoko ya mutu wana wazui diamant azwaki diamant tango roi abosanaki ezalaka diamant na bango tango bakoko ya roi oya komi roi bazwaka diamant wana mutu wana kufa batebele bakufa pona diamant wana lokola bazalaka juste ezali diamant na bango nzamba asali nini nde a permettre situation na roi bosana mutu wana ya kosuka na mai a récupérer diamant na bango ya nzambe azali nzambo tozomona azali tant susu yo yebi te me biso tokotala ba magie te bakisi te tondima bato baseka biso batiola biso ngaza elo mo mokili elengisa ngati parce que na ota sikoki ngala Michael Jackson ye pasala ki projet mona ta sous 2020 mais dans ba 2008 ou 7 ou 9 ça tambola nga bogisi nazana na netika mbwa moko za vivant na lion ya kufa donc cela veut nane loko moko te mokili elengisa nga défi na ngeza ka bana nga babimanzela. Dieu m'a fait grâce et si tu tamboli bisika ebele na kanisa ke soto comme les États-Unis le grande puissance ma pata na ngoza multicolore Charlie Kabemba mais ta to comme na ba Boston ba New York to comme na nini na Washington DC na Atlanta na mboka ya nani ya Martin Luther King na monique ma pata zaka lokola ya Congo mai na ba pesa zaka lokola ya Congo hiver na ba pesa zaka lokola na Europe donc soko travailler te au liate. Dans le quand ça comme les États-Unis na kuta ke makamto ici là tout tambol ba Canada ba Calgary ba Vancouver ba Edmonton ba Sherbrooke ba Bruce ba Winnipeg donc tout wana to tamboli na moni eloko moko te ya sika o mai moko bini ya sika ba te tsango na alimentation moko to la pharmacie moko soko million sisi maladie na autre donc rien même kutu mai o Jésus abato babatisaka Jésus tilelo ezali mais soko zu yango yango te obikisano donc peuple congolais biso toza na liste ya ba faiblesse et puis toza na liste ya ba menteur te mbula o to komi na moto boti bana eza ba mbula oyo foko banga makambo ba bisika to chama ko foto tala to moni ndenge ba homme fort ba koi to moni ndenge ba homme fort ba suki to moni ndenge busha to moni ndenge Saddam Hussein a expliqué busha lui n'a besoin de négocier Saddam a na saluer busha na négocier mais azaki homme fort to moni ba Ben Laden ni basuki to moni ba Kadhafi ni basuki to moni ba Mobutu seko kukungwenu ba ibise to kenda boyi zanga ibise di boko tise na cargo dans la vie na to tamo na cargo te matambo na cargo ba mimiro kwa ba ngombe basaka loso basaka fufu to moni ne bilombe basuki bokasa lobi ali notre François Mitterrand zo momi nanga mais totali bilombe donc bilombe ba te bilombe na mokilo yo yanke wale ki Satan zate ça veut dire soko yake pana yo so solo na ye
yeba koza fo yanke suka osuki so mabe mais mutaleki tout eza Jésus po banda tozali awa tozomona ba bourse ezokweya tozomona ba payer za ba baisse d'économie malgré tout moni covid nenge défier batutu personne asali aleki na information le bureau nzamba za na baisse nzambe ninga za mikoto sambela ata na crise yaza na crise te parce que za roi des rois biso totalela ye to chamuteme pana ye eloko l'équipe du Caire ya eloko lekela immeuble était combien de personnes le batiki ba immeuble combien de personnes bazo luka barin combien de personnes lelo bazo luka ba komelie kisiboy ya soki ka babiloka mo kilomètre sauva batu me ba cimetière tonda te donc naza na confiance que naza na nzambe naza na intérêt te ya kofanda bogis na yo kosela mutu makambo j'ai pas besoin de ça mabe na osala lelo bi rattraper bana nga déjà kutu na parcours na rescapé naza reconnaissant na nzambe alokota kila na poussière to sel ba mabe ebele mais nzambe atali yango te na mawana ye bona le suko baksa mitif ya ko escroquer batu ya ko iba batu après la bimiki gangi iyo olengisa bogis non yango na bisika tozali boksala oyo bolingi makambo oyo nayebisaki bino ezali ya solo banzembo wanela banzembo nanga na pesa pendant que bozofinga mikolo nyonso bobosana te bamusicien ebele ya Congo babenga ngawa bazoexpliquinga ke boma moto bato ebele babenga nga boma moto mais biso totala kaka mokili bo l'humilité précède la gloire nakola na bambongo wana te na babiloko wana te na ape na tina nango te naza na besoin kaka ba respect mutuel makambo oza koexplike bato ba prédication moko bidon ya ba ingrat ezalaka moto oyo osalisi yo moto bokola ye yo moto okolisa ye otangisa ye ba classe to oyeda ye na likambo moko menga boyedanga na eloko moko te natanga na maboko na bino te nalata eloko na bino moko te eloko na bino moko te nga na bénéficie na okutu ngande na tia poids epa na bino na œuvre na bino na ministère na bino ya mama musique ya mokili oyo beta bozwe nango bambongo na pesi yo nzembo oyembeli mutu apesi yo mbongo apesi yo bilamba me nga mokolo biloko wana zwe eloko te donc c'est ça bato basolola na ale makaba bakotuna ye babiasi ya bambogisa azoloba ya nzembo tel akosi aloba wi ezali ya solo toya na bobongone ale makaba kufa te aza vivant na saluer grand frère mosu azalaka na Belgique Vera Zabob ayebi bato atu baza bakufi te baza naza na besoin ba succès wana te alukuta ba succès na diable akosala bato na nango besoin te elengisa te donc message na ngai donc oyo nazalaki nango biso tolemba te toa basoda ya front toza basoda ya front todefendaka baintérêt ya mboka eza conviction na nga bato bayebi bogis des années alobaka boye mpo na mboka alingaka Congo Dieu m'a fait grâce na nzela ya papa chéri totamboli bisika ebele na mona ke te photo bundela Congo nde toya na kati ya etumba to bana bundela makambo oyo awa